toujours la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à Chronique du Net TV. Merci Nabino Batou Bozako Lananga, Namini Tchoyo, Napesibino Toubambote en tout cas, merci Kozoata Nabino Akoyo Kangai. Lelo Nangina Pese Labino pourquoi, ba échec, ba déclare fali et Zako s'annonce partout. Batou Lokola, Bamboutali Kassou, entourage Mobimba ya fali. Baza na base ya shit ya fali ipupa. Orgei oyo fali ya zana ngo. Ezana kongolata moko te azo sepela na makomportema wana. Lelo, se botali makamudenge za kutambola. Botali vi, aktivite nyoso ya fali. Bokotala ke ezana besi. Makamozo kene na ndenge ya sezo kene biente. Botali fikini ya fali pupane pasi ya beta fikini. Soa diza mukolo ba nombre d'abonne. Me azala kine kapasite ya kotondi sa fikini. Me mutulokola erichi ayaki simanae aveke des albome ya pamba. Atondi si pe spektakle ya otere moko ya koleka pena ya fali pupu. Wana erichi watanami. Orgueil précède la ezapena ebandeli ya shit ya moto. Fali ya komi lokola Nebukadnezor, barwa Nebukadnezor otoyok totanga kana Bible wana. Ndeye, tellement que orgueil le kaki ye mingi azay koyoka sumu tute. To komi na système ya fali. Ayoka ka mutute orgueil le kie, makamunyo songai, ngai. Lelo tozo mona kingai wana kimakamba kibongai ezakubumaye. Grâce à Batu O, il y a un bazar pour entourer. Dans le bac, il y a un émission qui est dans la salle qui est avant. Surtout, na biti. Bota na makambu fali, azako sala mikoloyo, na ba nomination na ye. Quatre fois nomination. Quatre fois, aza nominé, mais il y a un échec. Mais lorsque ça, quand vous sangai, ba congolais, il y a un échec. C'est parce que, orgueil, quelque chose, moko ya louche, za wana. Oli entourage ya faliba emeka kotala likambo wana bazaka kana makambo ki aigle fali incapable ya ko streamer 50 000 album incapable ya ko teka 50 000 exemplaires depuis 2017 tilelo 2017 ya bimisa tokos 1 tilelo Tozana 2022, ezo kende déjà 5 ans, incapable ya ko tekisa 50 000 albums, poazwata, disque d'or, azwite. Et puis moutou wana nde boza ko kumisa ke ya ko sala boy. Bande ko nangayi, stade de martyr wana, tozana ba image, oyo, yanani, wenge besebeje ba sala ya jibe mpiana. Tozana ba image ya Wera. Tozana ba image ya Kofi Olomide. Fali azana retard. Makelele o toza kubuza kubenta beza kuta kuchela batu na ba réseaux sociaux. Tozo yo kayango. Puisque le 29 eza musika te tokota la ba spectacle o boza kumona boza koloba kifali ya kubalusa stable. Tokota la makambwana. Orge o boza nango. Yango kotinda batu batale la bino na musika ba supporte bino te. Ba wali oyo baza ko loba. Ba yebi ebandeli ya fali te. Fali c'était un enfant oyo azalaki mwana malamu mwana ya ko banga mikolo. Batu oyo baza ko soutenir fali ezalaki ba jeune nyosa wenge. Ba ko soutenir fali. Lelo bokomi ko bundisa wenge. Bana wana nyosa soki ba se retirer. Ba oyo ba kotikala pona ko soutenir fali eza ba fan virtuel ba fan oyo bazalaka kaka ya ente ya ba réseaux sociaux ba bimakate misu bazana Cameroun ndambu bazana soki na Tchad ndambu misu bazana France po osangisa batu nyoso ba kota na stade ko zoyota fali il faut ko yekola système ya temps il faut ko yeba ko respecter mikolo makambo ya kibongai e meme ka mute pa ite e ko suki so na ndenge ya mabe Oza très orgueillé fali pupa na entourage non mobimba boza ba orgueillé mais album na yo kaka otiko bimisa na ane oyo tokos gold
ezo leka inaperci eleki inaperci mais bino boza wana toujours pona koloba stade kobeta mais boza incapable ko sala promotion ya kosomba kutu album ya pro ya nani ya ya star na bino boza incapable et puis boza ka kuna ko réclamer ki bazo pesa e ba trophée te bazo pesa e grammy award bit bazo ba ko pesa pourquoi na ndenge nini po azote kate banzembo oyo ba ko pesa la trophée eza wapi. Il faut que l'on parle la vérité. Nzembo nini, toyebi inospe zalaki na nzembo yope et salaki makambu nango et kendeki biti. Soki ba pesa ki ete, mais quand même boyebi bien que nzembo zalaki wana. Mais lelo na mikolo yo, fali alingaki akende kozwa trophée na nzembo nini. Akomi musicien ya ba photo, musicien mobimba komi ya ba photo. Eloko ya malonga na musique ezali susu te komi kaka ba photo. Ba fitilité ndem fallait comme comme mana musique parce que yemo kwazo comprendre que azali susu makasi te force pena côté musique est lié force azali susu te yango bozomo nazo azome makaka ba les a côté na kati ya musique mais lelo ba kwaza ko ba fallait okoyemba parce que yo lobi ke sa yo musique ya kongo ozala te okoyemba eloko fallait fo boyebaka. Bantourage a fali, maloba o fali aza ko bimisaka na munoko na ye. Maloba nganga, maloba wana aza ko kanga ye. Koloba ke balukele de musicien na Congo baza fort. Akende ki musika il était parti très loin. Pendant que tozana ba kofiolo midi baza vivant, azo bimisaba nzembo pe batu baza ko consommer ango. Inosbi aza musicien aza ko bimisa banzembo batu baza ko consommer yango kaka yena eriche ba bimisa ki album na tamoko tokos de na miange mi demo bino moko boyebi makambo eriche sala ina na nini na sortie ya album wana album ya kitoko e bimi meilleur album na meilleur chanson gombe na gombe me fali azaka ka munoko tellement que yalinga kabalo belaye ezala kaka ye azala le premier na makambu nyoso même si ne fait pas bon il faut kaka yende balobela azabon. Ce sont des choses qui ne tient plus debout ba makambu o yazako sala ezako pesa penda batu kanda batu baza ko sepela na makambu anati puisque fali c'est le seul musicien pona ngana mona ka yende musicien azako baby sa musique ya Congo a baby si musique ya Congo na position nyoso na marque nyoso na eta nyoso soki lelo to bandiko lobela pena musique nenge zalaka le musicien le plus fouti lelo et puis le plus orgueilleux eza fali puisque soki fali zalaka pena bon soki zalaka danger nde a tout akatolo te. Puisque si tu es bon, on a aux obligés à forcer batuba yoke la yote, aux obligés te batuba forcer kolinga yote. So oza bon, okozala na yobo batuba ngomoko bako prouver ke oza bon. Mais so ki oza ki penza bon, nde ba oza ko teka ba oza ko zoba disque d'or. Telemat oza ni avec ba nombre ba album, nombre ba chansons oza ko chasser le marché. Mais oza ko kate ko zwa. A ta single d'or. Ozo ko kate, il faut dans la banzembo oyo, o sali remix et o po peso ba single d'or. Mais na ndenge na yo moko oza ne capacité. Se ke ba wano na yo wana baza ko kosa kosaka yo, yo pe oyebi yango bien. Même ti lelo fali oyebi bien ke ba wano na yo ba desevoir yo makasi. O koma mutu ya soni, o koma mutu ya ba moteme sala ka yo pasi puisque baza ko, oza ko mona nombre ya ba abonne na yo. Et puis ba revenir aux akozwa eza penza du noir sur blanc ezo donc en rouge et noir ezo ko nini ko rimete puisque soki batu no bazali pena batu ya solo nde bazako consommer yo mais tellement que oza nil ozo mona makambo wana nyoso mais ozo kanisa ke ozaka ka danger pendant que ba fan na yo baza ba fan virtuel baza ya solo te on dirait ba machine ba po basomba ka musique te. Mais, bangonde baza ko sala okoma omisa on dirait oza danger ozo ko mapena orge ko le kisape ozo le kisandelo na niveau na ki orge na yo pendant que si le ba fait réel le boy oza na ngote po jamais okolo ba ko beta musique ko le kajibe c'est impossible jamais okolo ba ko beta musique ko le kerichota nabe c'est impossible
kutu kote spectacle na koyate puisque wera ko sopa yo na ndenge ko sakanate mais le lo kote ba texte kote ba texte inosbi alekyo na musika ba texte boy kote ko ba texte inosbi alekyo na musika sika yo oza numero 1 na likambunini orge yango zo chela nani puisque batu ona uti ko loba ba lekiyo me bazana simplicité ko sakanate baza tellement simple baza humble mais yo oza orgueillé peteki avec ba action penza na marché boya makasi ezati makelele kaka na réseaux sociaux influence ba media kaka ya kosa leka na me, na bato oyo déjà otia na ba réseaux sociaux po ba kosa kosa ka bato me na ndenge ya katimini na ndenge ya logique faliye moko na kacha ebike no ah na za zero bafani na ngaba décevanga makasi entourage na ngaba bolole ye moko ayebi yango mais tellement que azoli nga ko sopa boulete azoka nga makaka na kingai ngai ngai me babuka o deja mapapu babuka yo mapapu fali ozaka suna mapapu te okoma na yo deja koboy fatigué pena donc to soki to bengi oka na kombo ya aigle aigle za azanya mazaka na vision moyo za na vision te oza aigle ndenge nini aigle za mutu moko atalaka musika akotala na salité te mais yo ozana ba bassesse moko kutu aigle ki jamais ozana ti dendo ba bassesse okotala na kati okende koswanisa mutu lokola emelia yo moko za koswanisa ericho tanabe yo moko so ozo koswanisa inosbi me yo kaka olindo za la place nyoso ba yo balobela yo na place nyoso même na salité soit disant un aigle mais oza kosala makambu lokola dendo la lokola libata très sale. Malheur oyo za kokomela yo c'est parce que oza na orgueil même pone ni master de martyr wana okomona makambu malonga afalia kosala na kati kozala te puisque azoka okota kuna na esprit ya okende kodomi ya kobeta bien koleka oko kende kobeta bien koleka mutu lokola wera atondi sa stade na ndenge ya nyama sa media sa YouTube sa ba réseaux sociaux sans internet atondi sa ba nani ba jibem pia na même chose fikin kolobate mais sika yo na fikin na 2021 okokaki na fikini te okokaki na fikini te na 2021 auto obetaki na yo demi plein ezalaki plein te meriti aye a corriger yo et puis oza kofungola munoko ba master na yo bazako koloba loba entourage na bat lokola bambuta munoko sir munoko pandake bango moko bayebike bazo sepelisande ba waru mena ndenge ya logique bango moko bayebike awa fala ko tutana même po ba loba ngo eza pasi po ba loba ngo puisque so ba lobi yango bakozwa problème il faut ka baya na ba délire ya kolobela kaka makambu ya bien puisque yo linga kaka oza kijale loza neti mobuto lingi kaka ba lobela makambu positif mais mutu lokola ngana zaka na kana nini na tina na yote nazala kamuto na direct na yaka kolobelo ba vérité puisque ba oyo baza ko entouré yo baza ba incapable baza ba bouffo ba ebi musalati baza ko endure yo na erreur ba tonyo so baza ko entouré wana baza na incapacité ko lobelo pe na ba vérité o naza ko loba parce que orgueil nde za ko tio na libulu lelo soki lelo fallait o komi na position wana c'est parce que orgueil ki o makasi et puis entourage na yo baza ko gérer yo bien te tala ndenge oza ko lata mikolo yo comparé o sikana ba vie ba prêtre o toza ko mona ba lokola ba borna boy tala borna boy tala buski ne baza ko lata propre mais yo papa mukolo 46 ans tam soupe baba aja ba passeport ya lokuta ba congolais wana mais oza ko se comporter même inosbi akoseka yo inosbi na aja na ye aza ko se comporter koleka mikolo texte ba nzembu telema na sagesse tala faso era za ko bima libanda propre mais yo zo kende na ko representer Congo na babiti tala bilatela et puis mutu wana ndi batu baza ko bongi ba betela maboko orgueil babuki yo pe na mapapu mutu oyo aza ko gagne yo aganyono na biti mutu oyo batu ba yebite mais baza ko streamer ye yo moi ba streamer yo ezate puisque biso ba congolais to ko ki ko streamer yo
tellement que bawaro ba bango ba lobby ba kuki ko streamer yo ko le kabat congolais nyonso to tikela bango musala ko streamer yo yango za komona okoma iolela batuba bayayo batuba tikayo kaka na bawaro lelo moni ba resultat ni moko negatif vina yo artistique komi ya lukuta bango moka ba komi ko monter mensonge na réseaux sociaux kaka po ba bamba matisa yo grade mena ndenge ya logique oza kuna te oza ne Bukadinojor o deja okitana se orgueil ikwesi yo tetitese wana olingokoma olingiko mitia lokola moto na tembe eloko ya bato ata soko meki okoka yango te héritier eza makambu na ye moto na tembe yo ozolinga kolata ki moto na tembe wana okoka yango te Oko kayangote, orge deje se bwa kisiyo, okomi lilo sikane Bukadinozor. Ngana azamu tunalobaka ba verite. Yango fali wana azamu tumoko atala kanga for, puisque ebi ki ngana lobaka ba verite na bimisaka ba realite na makambo ya miziki. En tout cas, bo partage video, bo sepela, bo like, bo commenter ce commentaire eza ezanga e toujours muto na za ko recadrer pena sévèrement muto nanga fali poupa je pense que dans les jours à venir akoyekola ko zala humble akoyekola ko melamwa e pe divin ezala ba ale kisaka nini dosité puisque ndenge falozo kende lelo azoke na ndila kubunga yango nazongi si na tout droit na kacha ba analyse oyo na benga ka bio na kacha ba analyse oyo intelligente à la prochaine on est toujours là.